Ve modèle bayi ke o shika kufi na susi babengaki na ba tournage te. Oui, ka ya modèle mutu abengaki. Mais c'est faux. C'est faux na nde. Oui. Contredit maloba ya contredit modèle te. Nga pe abenga ve suka na tournage, nga ba video ya tournage na nga ba gag na nga ya. Ba programme ya ba obsèques, président Masumu, je dois na Kitambo, asalaki video alobi ke non, baye kutana na famille d'abord pour basolola, pour que bayeba ndenge basala, mais réunion ekozala na les érudits, place bomesana kosala. Katango ka président Masumu asisika koloba boye, président Sali mpe babengani les jeunes, les amis de Pululu, pour ne pas citer les bakomo na bango tout. Bango tout basoli ba lokola président asala yango na 15 heures, biso mpe tokosala réunion na bapokwa. Parce que pourquoi ebembe kaka moko, matanga kaka moko, président mpe kaka moko, président Masumu apesi na 15 heures, pourquoi kosala deux réunions? Réunion so esalama, réunion esalama na Kitambo, esalama na Ngiringi, esalama na Lemba, esalama na Njili. Biso tozalaka tozalaka likanisi moko, kaka idée moko mpona kolela Pululu na honneur te. Basali mabe te, ezalaki appel mama Olive te, nde bakendaki bongo. Toboyi te, eza sera fête. Soki okomeli wana na place wana, esika mama ke toza na moninga na biso, frère na biso, ndeko na biso aza na morte, moi tofete ezala te. Tosepeli mpe te ndenge bakotaki, bamosusu babini, bamosusu babosani Pululu na aire wana, bandi kobina. Ngai nalobaka ndenge bandeko na bino na poto, baconfrère na bino, bacollègue na bino baoloba na poto ke non, bazobina, bazosepela. Pululu banda akufaki, ata banderole mona te, moto mona te ke non, fiston Sai Saira hommage à Chiko Pululu. Mpe totuni mpe tobina ti Pululu akufa, boti bakokunde ye na Saise, baza koloba na to bayaki binemi. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tiki tiki. Bonne année, bonne année à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Donc c'est vrai que hein, donc bon moi kala déjà, bonjour, bonsoir, na bino tout. Beaucoup d'occasions vraiment ya hôtel nga oyo bino, gros bébé de la presse congolaise Jemima Ibele. D'abord, je dis merci na bato nyonso tout oyo bozalaki na nga depuis 2019, année mobimba, ti tokomi na 2020. Donc j'aurai l'occasion ya émission mobimba na remercier bino pour que na basoutien na bino, na baconseil, na makambo tout bosali pour que nazala lelo. Donc non, c'était ko remercier bino. D'abord, je dis merci encore une fois à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss de Congo Victoria Télévision, hein, le boss est très très charismatique. Merci beaucoup mon boss, parce que soutien d'Aki vraiment makasi, soutien qui vraiment makasi. Merci beaucoup. Et aussi à Willy Mavita, les coffres forts, babito ara le coffre fort moko na Dallas, Willy Mavita. Et merci beaucoup à Ado Senga, maître Sengi Kingasani, toujours toujours, hein, donc depuis la Suisse, mobala 1m95 qui a Pemba. Merci parce que 2019 tozalaki non du début jusqu'à la fin, soutien monanaki à suivre en tout cas nito lobaka. Et aussi maman Yvette Tombia, merci parce que maman o adopté en tant que mwana o continue kolatisa nga. Merci pour ba coller yaki na mokolo moko super. Oh là là, merci beaucoup ma maman chérie, maman Yvette Mbia. Voilà, comme vous le savez que le monde artistique eza na matanga, bauta ko perdre Chico Pululu, hein, le monde du comédien. Alors déjà pour la réunion où qui déjà ndenge nini elekaki, président Masumu ben na koloba, mais comme nga na zwaki image te au moins na Congo Victoria te, parce que na makambo mpe ezalaki mwa santé mwa kokoso yango. Lelo na yamba ya bino artiste comédien moko na bango oyo ayebi makambo yango ndenge ezoleka, tomeka mpe kosola nango. Il s'appelle l'artiste Biberon. Atravaillaka mingi na Fally Maswaku, mon vieux, hein? Fally Maswaku, encore une fois, Fally Maswaku, moninga ya Branly Tusevo, baninga na ngai ya ntongo. Fally kanisa Kasavubu ti napaleli na Kasavubu, comprendre, hein? Voilà, c'est la famille. Voilà, merci beaucoup na loya nsima caméra, merci beaucoup na Darcel Easy na montage, mon cordon, et merci na assistance ya son monteur, hein? Oui, sans monteur. Donc l'artiste son monteur. Donc toza wana, tosola na biberon. Boni? Oui, très bien, Jemima. Boni santé? Année eleki ndenge nini? Oui, année 2019 elekaki mwa bien na ngolo Nzambe. Tokoti mpasi année ya sika 2020. Oyo esimbaki te na 2019, na 2020 Nzambe asala biso grâce, esimba. Oyo mpe marché bien te na 2019, Nzambe asala biso grâce, na 2020 esimba. Babi année ya bénédiction, année ya mapamboli, année ya sika. Tokontinue kaka mosala na biso mpo Nzambe nde asunga biso. Voilà, comme na toloba na annonce na nga a que moni na bino boza na matanga, bokufeli. C'est vrai, babi liwa eza fatalité, liwa eza mpona motu nyonso, mais bino mo bakomeli bomwa te. Ondie liwa yango mpe eyebetelaka bino porte trop. Est ce que bofungoli porte te na ndenge moko ya bisimbasimba, ya jalousie, ya koboka na mamaladi yango? Nzambe mpe na kanda nayebi te, fo na frappe dur, akobetaka bino bacomédien. Eza nango, liwa eza mpona bato nyonso. Omoni, soki tokakili na bafamille na biso, bato mpe bakufa na bango. Mais ezaka baartiste bakufa yango, fe elobamaka bongo. Soki otali na baquartier, na bafamille nyonso bazwa matanga. Omoni mpe Chiko Pulu, monstre comédie, soki mpe comédie te, mede bakundaki ekala, famille yango bakundi te. Poani bazela mpe bandeko na ye, bacollègue nde mosala. Topesa mwa idée na makambo ezoleka na mwa matanga na ye, eza bongo. Mais pasteur mpe de la foi alobaka likambo moko na prière ne azwaka. Oui, alobaka ke na bacomédien toza na kipédé trop, kilesbienne trop, tokotisi mpe manger trop. Parce que eza ke na mutu na mutu ayebi eloko asalaka aye. Ndenge nayebi ke na un bon chrétien, nayebi ke nga apriya pa Nzambe ke asalanga faveur na mosala na nga. Ata na bafamille nyonso bayebi ke nzambe ndenge basala. Misusu baza bato ya katholike, misusu baza bachrétien, misusu babouddhiste. Esa ndenge moto asalela religion na ye. Ngai bikeka na chrétien, mamona pasteur de la foi. Nga mpa na nga deya bake mpa na nga eza te na koforce te. Nga na ndopoyeka Nzambe asunga nga, asanga grâce. Eloko mo mpe boye par rapport kaka ya liwa ya Pulu, parce que tokovandaka wana mpo tosola yango mpe tofungama makasi. Eloko moko, baémission moko boye, président Vue de Loin asalaka ere batielaki ye poison, alobaki que ngai batieli nga poison, natangi koma motu te, mais motu asali nga yango akokoma 2020 te. Koto bamoni ke non, na Brazzaville mpe bazalaka mpe na Pululu, bazalaki toute la journée. Lobi nango baeffet ebandi, bato basali baconclusion na bango ke non, seke ntango président Vue de Loin alobaka yango, alobaka nde na Pululu, mpo mpe fin de l'année mpe le 23 nde atikaki biso 2 jours kapo tokoma le 25. Donc seke ezalaka Pululu moto atielaka Vue de Loin poison. Wana nakozala confirmation nango te, mpo natala mpe émission président Vue de Loin te. Napesi ye mbote ve président Vue de Loin, napesi ye mbote. Natalaka émission na ye wana te. En plus, balakela moto liwa te. Moto apermettre liwa ekomela moto ya Nzambe. Yo moto ya mokili osangaka yo okóma alobi te, mais so Nzambe abi te te na kokóma. Mpo na kutu nyonso, bato combien bafinga biso de bainjure, lobi okóma te, mais tokóma yango. Nzambe komi afungola porte ya liwa. Ata moto asali ndenge nini, aza na pouvoir alia moto te. Toko babiki président Vue de Loin akosala moto mabe, akoma niveau aboma moto te, impossible. Mais nga nde nakapela na gersi sans monter. Ata tokomi na kanda ndenge mpo nakoma niveau abomi bango, niveau abomanga mpasi, mpo bolingo ezaka. Me moto alingaka te aza na facilité aboma, mais moto alingaka aza na mpasi abon te. Nakolinga toswana, tokabwana, mais mpona mona yo kufa esanga mpasi. Nakopermettre te baki président Vue de Loin asali insusu Pululu bongo, eza impossible, jamais. Nde baza bapire bacamarade, je crois akosali bongo te. Son vivant, ere azalaki na bomoi, ezwelaka mpe daa occasion mo botourne ni scène moko, bosape mwa tableau? Oui, naza kuna video mo nakotiela yo, eza na telefone, nakotindela yango. C'est mon vieux. Nayebi ke Chiko Pulu aza mokolo na nga. Chiko Pulu, toyebi ye mingi na groupe ya président Saisai, mais Chiko, groupe oyo aye awutela tete po abima, toyebi yango te. Nga moto apesanga courage asala tete, c'est Chiko Pululu. Pourquoi? Oncle na nga, camarade ne basani groupe oyo bando osala baquartier, to bando bagroupe ya quartier. Parce que ntongo na Elise Boy Fondation ba 2009, na Elise Boy Fondation ba 2009, ba 2010, 2011, toke Braza na groupe ya président Falima Lisu, toke na anniversaire Claudia Sasso, bayetianga chambre moko na ye bongo, teki point noir, ye Christian Shoga, la duchesse, batinga soko chambre moko na Polo. Ayebi kaka comédien moko azali mwa moke, abandi mosala ngo sika. Soki nakobetele réalité avi nanga ke naza mwana kasi ya bula luyei, camarade ozwani na groupe mo songolo kala, abi yo mpe funa considéré oza mwana kasi na ngani funa tio azwisanga courage. Abi mon oncle nazalaki grand comédien, azwi chance abima te mpo abangaka théâtre. Yo kozwi de esprit wana de oyo tiaki esprit ya comédien, okomi na groupe monene ya théâtre ya Congo, Lisbe Fondation, continue nango. Yabisi nga kolemba te bala moso abenga allo petit ndenge nini otourne te na tourne boseluka tournage tourne répété trop na palin nakoti nga tilo banda veshuka kufa tilo na kaka profil na nga statut bato bamina bayebi mamoto anosolana na ye mwake ndenge akourage yanga abimona kasi bose ndenge obima fosala succès. Tomona mosusu ye asali yanga video moto jour anniversaire basengela yango bambongo bacomédien mais yaya nyonso yanga leki oza petit na ngai bayesanga yaka na palin tosala yango na palin v naza ba v ye ba v oncle aza masa nayebi ke toenda spectacle moko na na Brazza ezalaka le 31 décembre 2011. Nayebaki spectacle nga na joua bien te. Président Phénomène aza ayebi lisolo oyo, Micho ayebi lisolo oyo, la duchesse bayebi lisolo. Na joua bien te po monstre alangwa avant spectacle. Spectacle ezenga alangwe bosala spectacle bien te, faut ya jouer. Soki nga nde nga na jouer, mais nazalaka pire point mi point na ye po soki alinga po efonga na simbe boye na tie soki libolo nanga boye mpo nasimbaka ye na joua ba LSD po ye aza na kwiti po bandaka masanga jour wana taka fete le 31 banda fete miasi banda 8 heures toki jusqu'au spectacle ya 23 heures ye deya komi deya ya kwiti. Nga na joua bien te, nga na osala nde ngai nde mpo na ye moso anga kuya nga nde fona telemisa ye po fana singa ah bato yebi te pulu alango bamaka gizenga asala spectacle babi ana kwiti soki te tozoki tokangeli na te soki na so divers po yedaki deya kwiti alango totiki soki divers. C'est mon vieux atambwisanga na boîte, akotisanga barestaurant minene na Brazza na point po so toke Brazza tonokomela mingi na l'hôtel Le Bourgeois. Bato akenda Brazza ebi napesi bon stali mbote, tokomela mingi na hôtel Le Bourgeois pire vie. Nga kuma kokende ota lisusu na congé be 2 décembre na lisu bato so congé ando profane na Brazza nabiki via uta Point Noir tokutani bien nga na kokoma Brazza na olanda vie na Point Noir. C'est mon vieux ayebiki na Point Noir ya mboka ne alona ye ala petit côté abima azongisa. C'est mon vieux ntina kufi binaka na souci na ya fort nalelaki air tout nalela vie nanga Shiko Pulu monstre. Ebi lomo boyo tolobaka awa bato po to bazalaka ndenge bazalaka mpena balandelaka bato bamotamu bango barataka te. Ntango avanda bibi yango abeti lomo boye na korate te. Ntango olobi ke bone kojoue na spectacle amele masanga alangwaki, bato mosusu basalaki baémission babiki non Pulu soki ameli alangwe akoma akandakanda bitumba bitumba, donc trop brutal et puis très impoli. Donc par rapport à caractéristique ya mutu mpo lelo ekoma kaka o azalaka bien azalaka boye yabi par rapport makambo mpe ya Pulu de son vivant azalaka mpe mutu moko boye soki babeti bakwiti mpe donc ya baniveau ya likolo mpo ye moko olobi yango alangwaka na spectacle. Oui, mais kozala kanda batala mpe moto yango ozala na kanda na époque yana Pulu aza na succès parce que azala kanda devant Phénomène ladi esobe roi diri biso ozala comédie biso ozala Phénomène oyebaka mbenga roi diri Phénomène parce que yo osala kanda ve Phénomène po eza kopi na ye abengi so ya tie yo ata oza na kwiti yo tondo omaki kwiti omaki mosu ya kwiti nga banenaki na ve moko boye alobaka mingi te a trop sérieux mais soki atie kwiti mama alobaka na sa kwiti osantike vie mama nga aloba songo ya bomoto aloba tabanga na sa kwiti ye mposa sanga sanga ganga ta baya mike fo emela masanga maya gando ganga na bete mais so aza normal abete bino te parce que Pulu ata oyebi kenda na kwiti kenda liboso ya Phénomène kopene eza ye na bete na sa réalité po so sala mbasi moitié na liste te obele ba comédien mo liste ba équipe nationale ya théâtre mutu nyonso asala succès na liste bando obengisa ye ojouer ata ojouer na groupe président sans souci babengisa na liste ata ojouer na groupe président na babengisa liste nde équipe nationale. Nalobaka ke président Phénomène aboma statut na makasi mona baoxygène bakenda bapapa angi bakenda mona bamart manase balongwa bamiami balongwa napesi mbote na Simplice na Lwanda alandanga mpe émission balongwa mona balubo sta papa akenzi aza na poto. Mo répondre eza question nga atuni te nga natuni ntango olobi ke non ojoua bien te mpona oprotéger Pululu parce que na bato to baosalisa baémission mpona Pululu ke non Pululu mpe azalaki soki ameli masanga ebele alangwe ayaki mpe moto ya badésordre. Est ce que azalaki mpe moto ya bakwiti ou bien bato balobaka baémission tika baloba? Te, monstre ayaki moto ya kwiti anomela te ya moto eke kwiti te anomela masanga te monstre anomela masanga mais ce que masanga yango omela yango so olango osala yango mpona nga so na na kanda na sujet ma so nakoki koloba no boye te na sango na sa kwiti na kogangelo mais so na bomo te so na koloba te so na banga parce que oyesa Pululu monstre aosalaki te ti devant Phénomène esobe non eza impossible aosala yango te po ayebiki wana ve na ye afaçonne ya fulai mpo toyeba so siko Pulu na poto inso akapesa liboso ajouer akapesa esobe ya nini 5 5 na ban yango efule makasi na poto soki moto abimisa yo endilongo bake naza reconnaissant inso na famille maswako naza na inso succès inso ya 20 personnes 30 personnes na poto mpona ma inso 20 na niveau ya vitesse ya TGV. C'est fani tosaleli omo 1000 ange 1000 de moi jouer sanga héritier eloko wana ekota na poto fin cope beta masomo apesanga ngo soki tambiki so nakomi ata na ndenge nini. So ya boya masoko na ngo bifuna zonga concert. Eh eloko wana desala nga un soir moi so 50 appels na journée, bato po to seki masoko mo pesa nga chance. Ozaki bela ba jeune. Ako ba yo be jouer wata, tu peux jouer héritier. Non, ngo dans film to jouer. Ya benga ngo bi wata benga nga Gogan. Gogan bo ni nga c'était ah kuna nga bibero. Te ah ta ni fulo fo Gogan c'était. Ezaki tête idée héritier, ya mille ange mille démon. Nga na jouer héritier. C'est fini, eza héritier te. Tokuta mpe nona mpe na Gogan mpe te. Non mpe tomonana mpe non te. Eyaka bapesi nga rôle, basingi wata vivaka boye. Na incarné rôle ya wata. Natuni wata mazala ni ata loba avo moke. Asala nini azaka boye. Ah, nazwiki wata na tiona mutu na mo jouer na ki héritier. Ezaka bongo. Voilà. Biberon na appel à maman, maman Olive. Yo po okendaki? Non, ngakendaki te po gens babengaki nga telefone nga ndoleka te, nayebi te. Ata masi na nga j'ai sans monter, babengaki mais bayambaki ye. Est-ce que na buli ndenge ya okende te po esi balinga bakoni so bakende te, ye pa bokende ndenge na ye sans monter, babengaki ye, bazwi bapele. Est-ce que ande tola matanga pulu nga na okende te po bakomeli ebele mpe bakende te. Noni parce que azalaki kaka ye moto akende te. So taka niveau soni ayoki. Azalaki kaka ye moto akende. Regretter abi dans likolo ya bolingo ya pululu, nazangi soso, nazangi mbongo. Est-ce que na buli ke ni babenga we so na kete se tozala ebele tokende te. Noni kaka to babengaki kaka ye moto azangi kaka ye moko. Bato bakei. So attention na réseau so nga mona nzi oseka parce que nga baki nga babengi nga telefone nga eleki te. Telefone eleki te mais c'est normal oyo azwi bazwi oyo mpe azwi te bazwi te. Sikoyo kaka bongo ba comédien oyo baza libanda mboka, Duche Kapanga, Igor 2 minutes, basalaki ba émission koloba par rapport ya appel ya maman Olive ndenge abengisa ba comédien. Donc pona mpe nde bango bakendaki kuna ndenge Pululu aza na morgue, basalaki mabe to malamu? Te basali mabe te, ezalaki appel ya maman Olive. Nde bakendaki bongo toboyi te eza sera fête. Soki okomeli wana place wana boyesika mama ke toza na moninga na biso, frère na biso, ndeko na biso aza na morgue. Moi to fêter ezala te. Pesa soka mbongo yango na biloko to fêter après matanga. Maman Olive mpe anga boya te. Po maman Olive mpe na susa pululu. Est-ce que nga boya? Non, eza yango simple, c'est maman toko fêter te. Mais pesa soka biloko na biso na ba mbongo na biso toko fêter après matanga. Problème c'est soka bazoi ba mbongo wana, yango mpe basenga kozisa matanga. Totia na facilité kana matanga ke eza yango te ke na toza na non, eza yango matanga fo nyonso aza aza à l'aise ba mbongo aza mposa. Eteke ko nga na kende te ko majala vers bato bakendaki. Na te ko na poto na biso. Soki na kile mo benga nga bakende kaka. Po ki kundi loki mo ebimaka. Donc c'est que yo sepele pe te ndenge bakotaki ba mosusu babini, ba mosusu babosani pour na air wana bani kobina. Nga na lobaka ndenge, bandeko na bino na poto, ba confrères na bino, ba collègues na bino, ba oloba na poto que non, bazobina, bazosepela. Donc c'est que peut-être même du même avis na ba douche, na ba 2 minutes na poto. Tout ça, tout ça, tout ça, simplement. Ndenge nga bibi on a fandi, ba benga ke oncle na nga kufi. Après le 25 en fait. Non, nga ou dans ça na na tikala mauvais souvenir le ba bonne na fête bien mais 2016 na fête bien te. Pour papa abotanga kufa le 19 décembre. To connaît bien le 31 décembre na fête bien. Pour nous soucier papa abotinga kufi, c'est normal. Elle a besoin oncle na nga kufi propre. Bon na fête le dans un petit matanga. Le singa passe va venir biso ba serve kende kuna. Bon ba ça espoir ma. Donc attitude ya mala ya mawezala ki te. Ba boss na pour na air wana. Comme l'attitude de fête, c'est normal, ba tsa qui fait, ba tsa na fête à décembre non. Mo ba tsa espoir mort liboso na ba raison ki siko pour le monstre comédie, muta sa ba ki zinga ba na Congo ba yeba na ye, ta ba na rôle na ye. Bon nga lispo na ba ki ya la rôle siko pour le. Ta ba na rôle na ye te parce que Kyodo asalaka déjà rôle wana ta ba pa taking azaka no mwana mukie. Nde selo na yo kaka azaka no mwana mukie asala da rôle ya kizengi. Kala ko azaka da mwana mukie. Parce que er Kyodo aza na groupe Sina, nanu président Caleb a ofungula ba ono teke papa ba nzondi na tawana siko pululu siko yo asai da nzondi yango nde pululu abima avant ndenge nga na yeba par rapport au kota kota kotuna. Parce que pululu ba nete kala pe ano jeu de kizengi mwana mukie na sai sai d'ailleurs façon nango peso makambo ezwi nzela. Sai sai. Oui. Président sai. Président Simda fula pululu. Bu président sai ya fula pululu ndeli pululu banda kufaki ata banderole mona te moto mona te non fiston sai ça ira hommage à Chico pululu. Pe ba totuni pe tobi non ti pululu akufa boti ba kokunde ye na sai se baza ko loba na to yaki binemi. Mais papa abimisa Chico pululu c'est président fiston sai sai. Totika ko to boss na makambo te. Histoire eza vrai muta abimisa Chico pululu po ayeba na poto na kini ba yebe c'est fiston sai sai. Soko asala ngo tena ye moko conscience ne moto yebi. Aza mwana ye. Aza na mbongo, aza na ONG, aza na babiloko ebele ebele ekotisaka mbongo. Kaka banderole mpo na kitambo bango fiston size tomona yango te. Bien sûr banderole, mais insusu na cotisation atia matanga insusu eleki ba banderole na ebele. Na okoma na pwana, moni pwana yango nde toshite nango. Insusu te yabi ke banderole ezango eloko te. Banderole basala yango ba $20, ba $30 asala. Pourquoi ozosala te? Insusu mambo yo azalaka na production na ye mpo asala banderole écouter eloko te. Eza insusu idée mpe aza na insusu mpe nango te. Insusu aza nango te, oublie matanga, aza mpe idée yango te. Insusu aza nango mais amitalika anga sai. Eza yango normal. Nga sai ndeni mpo bato basundu babina asala te parce que bazalaki binemi, banosola te na Shiko ti Shiko akufi boye bazaloba te na sai sai. Wana bino ba comédien bolobi. Nayebi te mpo nga atika kotuna te wana mamu na bwa mibale. Momoni somo akufi mpaka parfait te. Ata Shiko nde aza mpe mabe na mpe malamu na ye. Biso tokomaka somo akufi tokomaka malamu te, aza mpe na mabe na ye mosusu. Toloba te ke aza malamu nyonso te, aza mpe mabe na ye. So ba nyonso atina poza sese, nga nayebi te. Est-ce que tona épreuve nyonso atina poza sese? Ka bino bino bobeti maso nde tokenda na biso na mpoka boye tofandi wana biso bata presse. Oh, tokaka nde kutu boye kutu boye tobia bato babiba nde boye. C'est des exemples, vu modèle bayi ke o Shiko akufi na souci babengaki na ba tournage te. Oui, ka ya modèle mutu abengaki. Mais c'est faux. C'est faux na nde. Oui, nga pas même il y a 3 mois toto na Shiko pour na tournage ya papa Henri. Vidéo na nga tindelo tsana extrait na tournage ya papa Henri. Pas même il y a 3 mois. Place à tout nanga. Oh, you can c'est venu comment trop quoi habiter na na ki. Tu comme on a parlé, na ki na moni parlé. On a changé de maman maman après singango. Mais maintenant toi j'ai papa Henri, papa Henri na PC mbuta na sope na aza na mboka mwa libanda te sope. Na modero alobi alobi pe mabete parce que koyoka modero ndinga le bongo c'est que poule akomaki délaissé. Bon occupé sous poule te, de bon considérer surtout même sous maman sous bon benga pour te kaka liste oyo. Ye oyo ya maman Olive nde bato bakamwi komba poule pe ezalaki na kati mais bo tout babwakisaki poule makambo tout modero alobi akosi te. Bon liste yango est-ce que vishi kota trop na kini te, ama trop point, trop point noir na baza. Parce que tant ba liste wa sayara na kini te bo ba benge nde. Ba benge nde na trop na baza. Bande ba no kini mama pe benga benga na décembre. Est-ce que tumba na kini te na baza ba benge nde. Et te ki faut ka sona benga vishi na tournage na koma. Nga benga vishi na tournage na. Yo zo contredit maloba. Na contredit mon idée. Nga pe benga vishi na tournage, nga ba vidéo ya tournage na ba gag na nga ya. Et te ki sona bengi de tourner, c'est normal. Azave nga ko benga shiko so esengi rôle ki zengi to benga no tala nsusu tali rôle fana benga nsusu mas nga j'ai ça monter et so fa benga mas vela ngai oncle nga ve shiko pululu na tala shiko ve shiko ça te nga na ke point non un sou ba benga ke te nsusu ye mo apesa ba argument na ye ke naza na temps boye te na temps boye po benga mutu bien faut zala même moral abike un sou le jour non za libre pour na retourner pour na boyi mutu elanga tourner comme c'est nga 12 heures ça nga nga funa longo nga na tourner c'est une sou basala ngo ay ba tourner so moni na komi 13 heures na tourner moi so funa kende parce que so ngi tsaki na ko fa tourner lo moi poko moi ta plaisir tournage na nga tout ça raté que so mutu akufini azaka malamu a parfait tout ça ma béni tout ça malamu na ye. Voilà donc bino bozo comprendre asi bana poto bozaka mayele makasi na maloba biberon bo comprendre place musu aolingane pena koloba te mais bo comprendre ka telemeli mo makambo modero alobi bo comprendre ka eza koloba kaka te pulu bato ayaka ya modero te mbondo obenga pulu na ba na ba na ba nini ba ba pièce bato tu bando obenga ye donc na kati na bango bambutu mbutu eza tokeno par rapport ba ba programme ya ba sec président Masumu je dois na kitambo asalaki vidéo alobi que non ba écouta na famille d'abord pour ba solola pour que ba yeba ndeni ba sala mais réunion ekozala na les érudits place pour mesana ko sala katam ka président Masumu asika ko loba boye président sali pe ba bengani les jeunes les amis de Pululu pour ne pas citer les ba komo na bango tout bango tout ba soli ba alokola président osala ngo na 15 heures biso pe tokosala réunion na ba pourquoi parce que pourquoi ebembe ka moko matanga ka moko président pe ka moko président Masumu apesi na 15 heures pourquoi kosala deux réunions bo mo teke no bulumu boko ta confusion boko ta division na makambo na bino ba comédien boyokani pe ezala te comme quoi ba tendance ya ba deux camps. Oui, nga na réunion ya ngi ba président Masumu na salle des érudits na kota wana 15 heures na silisi na sur réunion président Sey na kitambo. Pona nini? Kasi to to kaka idée nyonso ndenge ekende. Po toza mposa tolela fe Shiko Pululu na honneur na ye ya Pululu. Po Shiko Pululu azaka ya kitambo te, aza pe ya Congo te, aza ya communauté congolaise. Mon nti batalaka internet, communauté congolaise aza ya bango nyonso. Azaka ya kitambo te, aza ya Kinshasa te, aza ya Brazza te, aza ya Congo mobimba. Faut topesa ye honneur alele na valeur na ye. Réunion so esalama, réunion esalama na kitambo, esalama na Ngiringi, esalama na Lemba, esalama na Njili. Biso tozalaka tozalaka likanisi moko, kaka idée moko mpona kolela Pululu na honneur. Ata osali réunion ngo so bosala réunion commune so olinga, tozalaka idée kaka moko mpo tolela Pululu na honneur. C'est fini. Nga tolela so biso naza na tena oya na ngango, mais mposa nga ezalaki tolela ve Chiko Pulu na honneur. Bon, sikoyo ozala na tuna na moni na na comédie, Sese azalaka nani? Aza motu te, aza acteur simple, président simple, président Sese Fiston Mavinga, président daka, président bakonesaka président Masumu. Sikoyo yo moko mwa teke to président Masumu abiki réunion na 15 heures, se alobi na poko mo teka teme maloba Masumu, président Masumu, mpo to bato nyonso bayebi ke non, Sese Sese mpe apostule pa koma président, mais esimba te. Donc ekoma kasi esalema te, mpo bozaka na besoin, boza na besoin ya ka ya président Masumu, boza na président Sese te. Onde bango mibale onde kumaki leadership meko mowelela na wana. Eza te ke insulte mpo ezaka président Masumu atika, non, eza ke président Masumu angi mposa asala sélection, fa démissionner, mandat na ye esili. Mais mandat na ye de esila, président Masumu mandat na ye esila. Sikoyo ntango azozwa un mot, moto aza na mandat esu te, ntango azozwa un mot pour dire ke nabengisi bino réunion boye, les érudits, bino mpe wana boye, moto aza esu na mandat te, boye. Mosusu mpe akendaki te, oyo aza esprit akendaki mpe te. Bamisu akendaki Kitambo, misu akendaki Ngengi, misu akendaki mpe na Lemba mpe ya Mode. Oya Mode mpe asalaki réunion na ye. Tala, réunion esama par-ci par-là, motu asalaka réunion. Neti bato neti pepake non, Maswako mpe akosala mpe réunion mpe na ndenge na ye, ekomi bongo. Te, siko Maswako akosala réunion te, mpo Maswako aza azalaki acteur ya Pololo, mpo bato bayi baloko Maswako se Pololo yango mpe eloko moko ye jour toyaki na abiki mpona likambo ya foto, bato baolela trop Masuwa. Te, makambo ya foto vie, makambo ya foto vie, ngai nde naza boye vie, totia deya na se wana vie na ngai. Vrai ya foto wana. Explique yango mpo bato ayebi foto wana bien te. To bakotisa Chiko Pululu monstre na morgue, nde bato bandi ofilme to Masoko alinga baluka mpona pekisa wana, baluka nde bakangi ye foto boye. Ekoyo Masoko akangi foto na morgue, akanga foto moko mposani aluka base ye mpe aluka visibilité ye mo de Maswako, aza de Maswako abiki, ah, nakanga monstre foto ya ebembe, motu asalanga mpoza Maswako ese mpoza na car, c'est Pululu monstre, parce qu'on a sa photo mo mpona kende ngo yango abaki ke aexplique nani, mpo oyo bato balobaka baloba, oyo bato bakanisa bakanisa, mais motema ndenge moza conscience mamona asalaki yango te. Voilà, je salue Mami Dai, Mami Dai, maman chérie, merci beaucoup. Pour la voilà, mon aîné confrère, Yves Ipan, ipanologie de la presse congolaise. Il y a cette personne, voilà. Tout comme nous sommes chuté, kaka makam ya ba réunion oyo, mbutu mbutu moko Christian Shoga atelemeli Saisai mpo basese kino Saisai yo ozobengisa réunion, bato baya, yo etakeki, yo oza nani kobengisa so réunion etambo eda na poto nayambi biberon. Explique ezalaki ndenge, oyo explique ezalaki ndenge. Tozalaki na réunion, président CS alobaki oyo esengaki aloba teke président CS, président CS asengaki aloba ndenge esengi président CS, parce que yaki mutu mutu. Mpona biberon aza artiste comédien, bacomédien batalaka caméra mingimingi te. Yango moni e moko aobosanaki aza na devant caméra na moni na so totalaka caméra, mona batalaka caméra te, bocomprendre. Te, moni mpenza na réunion na amakeni président sai te, yaki mutu mutu apesa argument ni mpona tolela Pululu. Sachaka bakini na te ya Pululu na succès aza nango, so botie na Velodrome ezala moke, fotela Pululu insusu na Fiki be na stade de Martyr, parce que président mpe CSA apesa baagrément na ye abi na Martyr le jour toyenga totia matanga Chiko Pulu, eza jour ya match ya Vita Imana, match ya Vita ya Coupe d'Afrique le 9. Soki totiango le 12, eza match ya Imana, kafa kangaka stade après 2 jours, 48 heures match, kafa kangaka stade. Parce que na Fiki place ndele balela président Ndweri, moto alo osalisa makambo wana, balongola ye, akóma na Kini Place, azwa Kini Place, alonga na Fiki, akóma na Kini Place. Soki obisanga tolele wapi? Futu yaka na Kitambo po place monene, tokomoni tolele soki totia na zo bimo tozopesa zo. Balelaka supe. Balelaka na bango na zo. Par rapport à grande pa Pululu ya mokie. Parce que totia bazo na Velodrome, topréféré. Velodrome mosuku ndi boye na kati ya terrain. Na kati ya terrain bo Pulu balela. Ti ebeta te. Te, championnat baza na congé, équipe na biso bapefiki baza na congé, tolela kati ya terrain siko. Mais soki mpe nakopeta vina Pulu mpe eza monene te kwa mutu wana botieka wana boye kwenti kwa bokangi. Eza moke, batia Pulu kwa mutu eya moke makasi. Ntango tobi da ezo eza moke, bosiko kwa mutu comme eza kuza veni mapango mapango eya moke. Président Sai alobi bongo, esalaki maki ndeni mpo Shoga atelemela ye. Te, président Shoga soki ayebaki idée ya président Sese etina suka te, yabi ke na temps ya président ya Pululu monstre so aleli na Velodrome eza moke. Tant président Sese apesi baargument ke stade de Martyr eza na match ya Vita ya Coupe d'Afrique, CAF akangi stade mpo na match ya Vita na Imana. So toke na Fikin, moto ano osalisa na Fikin mpo tolela bibembe alongwa, akóma na Kini Place, parce que tokolela ye wapi? Bopona place babizo na Velodrome, topona surtout topona nini? Totiai na Velodrome, Velodrome mpo Velodrome terrain eza monene. Pourvu na terrain toza na facilité, motu nyonso, bana Njili, bana nini, kokoma tokolela epo eza monene. Tant bino botie déjà na Vélodrome, est ce que président Masumu ayebi yango ke bino bana Kitambo oyo bokendaki, les amis de Pululu, bokendaki na Saisai, na Maswaku, na bato nyonso? Est ce ntango bino bokangisi nini, est ce que bozoyeba te ke non, boza na président moko boye mare na alongo ete aza nanu kaka koexécute mpo ministère eyebi ye nanu ti lelo, président Masumu de Brende? Est ce que ayebi mpe bino bondimi Vélodrome? Président Masumu, soki apesi baargument oyo apesaki, est ce que akoboya Vélodrome? Baseke Stade des Martyrs, bakenga mpona match, mpona CAF fiki, balela su bembe te mpo moto wana alonga. Est ce que akoboya Vélodrome? Wana sikoyo atosi maloba ya Saisai. Atosi maloba Saisai te, atosi nde bafanatique, bafanatique oyo ya biso. Pourtant mposa bafanatique bango nyonso oyo balingaka Chiko Monstre baya mpo bazala l'aise. Soki centre de tie place mo baza étouffement, mosu akoka étouffement te, appliquer crise moto bakisi so ngambo likolo ya ngambo, fo azala l'aise. Toki totie ye na Vélodrome, na terrain po eza espace ya monene, nyonso na facilité oya. Tobi kotia bacomédien boye, bajournaliste boye, bahomme politicien boye, bafanatique boye, tokoka wana, eza monene. Donc contrairement na nde bato poto bazobengabenga déjà kino oshi nani nani comme na Shoga amanke Sai Sai, mbutu mbutu ekoti, donc yanaka mambutu mutu te, na suka nango basala kimia. Oui, basolaki bango normal, baza bamasa, bakosola normal, ba bamasa basola normal, baza babinemi te. Kaka topesa kaka idée mpo tolela Chiko Monstre na kalime eteke, tosala mpona koswana, tobunda, non, tolenga tobongisa. Po ye mo président asalaki nini? Mutu azwa Pululu na ndenge azwelaka Pululu. Mosu azwa Pululu masa na ye, mosu azwa Pululu vene, mosu azwa Pululu oncle, mosu azwa Pululu petit na ye, mosu azwa mpe Pululu acteur na ye. Tozwa Pululu biso na ndenge tolingi ozwili, mais tolelaka Pululu na ndenge tozalaka liloba moko. Voilà le président de tous les comédiens. Nani? Site. Aza président ya groupe na ye, aza président tous les, na akoma na poste, aza président ya groupe na ye. Buto bobe mpe fois esope sobe le roi du rire, aza roi ya nani? Aza roi mpe ya groupe na ye. Kasi yo propos ndenge benga aza roi. Moko toloba ake non, Esobe roi du rire, ondimi ye. Parce que mpona boko ondima ke non, Fiston Saisai mpe le président de tous les comédiens aleki bino tuna mbongo wangana. Aleki bango mponga na akoma na niveau na bango te, seka aleki bango. Bino tu te, ata président na bino nyonso te, yaya ta ye. Président ya Masumu non, sa azwi élection te, jour akoma président, biso bapesi tondimi président Sese aza président ya groupe na ye. Président Sese apesi un mot, tokutalaki to bino ti boye bondimaka te aza président ata moko biberon. Apesi un mot par rapport idée aza nango, toka idée. Mais boye ndenge nini? Parce que leadership yango wana nabengisi bino ti boya mpe boye, c'est ça qui leadership. Bondima te. Samonte babengisi na Bumbo depuis bakendaki ti. Comédien yakende ya Samonte. Bazali bakendaki. Baimage. Bakendaki, bazali. Samonte ele biso baimage, biso bata tembe baya na image. Bakende okani bakaka idée Samonte ya kopesa mpona matanga. Bato neka ya groupe ni asangisa bango na commune nini olobi? Na Bumbu. Bato bazalaka na Bumbu, bongo amoi nanga comédien te na bango. Akende na bani, akendaki Kitambo, esenga mwa Kitambo, akendaki ya Ngingi, esenga na mwa Ngingi, non. Te, ondima Saiki azalaka président na bino. Parce que nga joa nga président. Idée oyo azala nango, soki obina bopesi mpe makambo yango te, osala yango bien. Asala yango bien. Asala yango bien. Bami kopesi na mona soki asala yango bien, problème mosusu oke bopesa. Nga azalaka bato tu, bato bayebaka nga te, mais nga azalaka bengani, babengaka nga Jema Ibe, le groupe de la presse songisongi.com. Ntina oloba boye, mutu moko apemeli na nga otia kaka so bazoboya ye, so bazondima ye, nazocomprendre te. Te, nga babenga mibenga boss live ya comédien, nga mibenga yango ya bacomédien. Jouer Gogan moi de so na niveau moko de insusu comme de l'époque wana naki de insu na car bakone bilaki na car te. Nga soki nga masa nanga mo asombela nga deya car international Joe Solomanisa, soki sana mbenga boss leve bakone po namona biso azwa kala aza te na mutuka etebi te po contact. Nga soki na misulu yango nayeka lo tete lo ya pas 5 ans, 10 ans zwi mon car ende mikolo aza na master nanga Oscar Marito, millionnaire agone abeta na Chine te, ye mambakar te, mambakar baje mike Oscar Marito, Oscar Marito, millionnaire agone abeta ye ata mpona Chine lobi nakokende, aza international, abeta na Chine, yaka bona Switch Boy baka na Congo masanga. Merci beaucoup Biberon, tokomi vraiment na suka. Siko réunion bokende ya suka na Kitambo, botie date nini? Te, réunion ya suka Kitambo te. Réunion ya suka ya tozwi commission, tozwi na président Maso, na président Sai, na président Esobe, na baya monzi, tozwi programme balela Pululu le 11, bakundi le 12 dimanche po olobi yango wapi? Po réunion oyo toleka ya président Masumu alobaki le 9, réunion mosusu eza lobi mardi. Siko bino bozwi oyo le 11, boforme banani? Na réunion ya mardi lobi apesa naka programme matanga ebima le 11, bakunda le 12 samedi, po bakunda le 12 dimanche. Po deya programme ezwi bato miso, bagroupe de tozwi bamessage na bawati ke matanga ebima, po nga alo botinda kote te, matanga nde ebima na Vélodrome. Na velodrome ka mpo na espace. Soki topusa yango un susu semaine mpo tolela na marti, mosusu mpe eza leli mpe trop, susu mpe elongaki mwa ndambo. Moi teke tobimisa yango mpo tokunde na honneur, bato mpe bazala susu alela motu na bango alingaka mwa mingi. Susu ya gagné bino kaka mwana kitambo asuki. Te, aganye bato te, aganye nani? Totali place, totali valeur eloko oyo toza na yango. Soki totie nde na marti, kafa akangi stade. Soki totie na zo, zo eza moke mpona Shiko Pulu. Fiki balela soki bembe te. Totala stade ya monene etikali mosusu, ya velodrome. Parce que aganye par rapport à quoi? Parce que yo mosa deble po bandaki biberon bakosenga ba cotisation pour la matanga. Ozu da combien? Po bino tout na minute obo oliaka na sima komba ya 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 moni pululu. Faut to cotisation, faut to pesa mwasi na ye, faut bosko yo de Jésus da combien? Tenga na senga cotisation de pona matanga mwasi pululu. Tenga na senga cotisation. Ngala nga oro pesa oro kabla nga nemo po nga tsa cotisation na ngai. Apesi nga mbongo. Nga senga de pona pululu. Non, nga za na famille pululu te. So na poso pona famille pululu abengi nga. Napesi ba limaka pululu ando sala mutu asala telefone aleki na ye mwali mutu asala limaka pululu so mposa otinda mpo na famille bosenga na biso limaka ya pululu pululu ando osalela napesi bino yango bobengi leki ne propre ya mwalimu so mposa otinda cotisation mpo na bana mpo na mwasi wana eza mpo na famille nga nasenga baoyo yanga nde onoble makima yo ya lipa moto atindeli nga mpo na nga 10 dollars te. Babisengi da 5 personnes comme na combien olekisi 10 dollars mata ti likolo zwa pesa capacité oza nango soki pesa 2 ata otie 50, ça dépend. Soki otie 100, ça dépend. Soki otie 200, soki otie 500, soki moke nazwi mpe mbongo ebele natie 1000 kaka yo, c'est pas ndenge ozwi. Yo otie deya combien? Te, nga na otia na monte nanga naloba te mpo ngai soki naza Oscar Marie millionnaire ya Gondo, nazalaka na international Jos Olmanis, nazalaka na international Dido Bafola, naza na Edingo ye momo international Edingo ye momo, napesi le mashito mambote. Naza bamasa yango bajoueur, naza bamasa yango bajoueur. Napesi mbote na Lisa Bolali Conforta, napesi mbote na Jivenchi Tola mpe ya double, napesi mbote na Jetuka Bongo depuis Canada, Ardi Dianga garçon propre des États-Unis, ya na Chris Makino docteur Aswag, napesi mbote. Napesi mbote na docteur Aimé Kiminika Noli ya mona Louise 100%, napesi mbote na Normi Makenzi, napesi mbote na bacomédien nyonso mpo tona mawa, napesi bango bambote na bango ba meilleur ve na bango tona janvier tofete bona. Batambola ndenge nini? Est ce que bakontinue kaka na kisi, bakontinue kaka na kipede kobwakela baninga maladi? Batambola nini? Mpo liwa ezotambola kaka. Te, liwa ezotambola kaka, mais mutu moto ayebi mambo asala. Nga na un bon chrétien, napesi père spirituel nanga mbote, Agit Mbulu Trésor, l'homme de lumière, napesi ye mbote, l'homme de lumière, pasteur nanga. Apesa lumière. Te, biso na barole. Non, biso osala psaume 120, tosala psaume 121, psaume 121, sala psaume 23 na deux psaume nga apuyaka. 121 na 23. Na 23, na 23 bino: Seigneur mon berger, je manque de rien. C'est Nzambe aza na kapasa apesa succès, mbongo nyonso Nzambe akapasa apesa. Voilà, apesaka si numéro par rapport à bacontribution yango kaka nde booluka obwakida mabanga epi tokabwana. Nga napesa limao mpona bato babenga nga. So napesa limao ya pululu, napesi bango, mais mpona nga naza na temps. Nga pulu kopesa mpe ka bazwa fo babengo. Babenga, napesi bango. Biberon okopesa mpe ka a nde toloba boye, odicte biso tokokoma kaka. Bango babengi nga, nga napesa numéro ya pululu oyo oleki no asala ya mwa. Oui, napesi numéro ndenge eza: plus 243 81 77 25 504, plus 243 81 77 25 504. Nyonso obengi ozwi nga na WhatsApp, na Facebook nakoma Rosli Biberon, na Instagram nanga mpe Rosli Biberon. Voilà, donc tout est bien qui finit bien. Bomonaka mwa kala, efallait mpe kana ningisaka mai na vino. Tolobaka, tosala mosala bopesa biso yango, tolobela yango. Mposa na biso ezaki tolela Pululu Shiko avec honneur, parce que aza artiste comédien oyo asepesi biso na poto partout. Bino moto oyo Shiko asekisa ete nani? Diwa Shiko na buibui, diwa Shiko na motu mosala teke aopesa elenge, aopesa makambo. Il est parti avec son art, ake na art na ye. Donc tolela ye, il était encore jeune, on avait encore besoin de lui. Akei si tôt, mais na volonté ya Nzambe. Oyo toyelobama sur liwa na ye, tolongola totiango de côté. Eyo caractère ndenge azalaki, moto mpe na caractère de son vivant neti nga mpe na caractère mi oloba nanga nini? Kino jemi ozalaka dur, waka femme de principe, eya ndenge na nga ti, eya ndenge ya mutu. Donc botiango na makanisi te, kimia ezala. Duche Kapanga, mon vieux, kimia 2 minutes. Hans Luzolo, Mike la Duchesse, bato nyonso boza libanda, Domaze, bato nyonso boza libanda oyo botala Meta Pinga, Janify Apo, Apo Firenze, le parfum de bonne odeur. Boza tellement, tellement, tellement ebele. So ntango bakoma bino nyonso bobima, en tout cas nakoka te. Bosangana kuna. Le jour le 11, bosala mpe matanga na bino, tolela pululu avec honneur. Makambo tout moyen koya aye mpe ah, moi mpe aza na moyen koya aye mpe kaka eh, problème te. Glody Galiano papa Jipo kobeta tour na kino mpe kini kala. Voilà, donc euh, c'est un peu ça. Donc euh, je dis merci na l'heure avec ma caméra. Merci beaucoup à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrole de Dallas. Basalaka moko le boss charismatique. Merci na ya Dadi Mabibi, mokonzi ya mombele, mon yaya, mon vieux, merci beaucoup. Exaucé Mabibi, notre Diogo, hein. Donc anniversaire elekanaki déjà, na continue sur kosouhaiter ba joyeux anniversaire. Et puis merci na tino et puis nga pe anniversaire elekani lobi le 5, na fêté bomona vidéo comment est-ce que l'anniversaire était na ndenge kaka elekelaki wana. Nakumisi Nzambe. Donc eleki bien, une année de plus e nakoli. 90 ans, c'est beaucoup. Natikaka na 10 ans, nakosa 100 ans. Wow, nakoli makasi. Voilà, merci à maman chérie, maman Kati Djemba Djemba Los, oyo abotanga po abotanga yango nde nakokisa le 5 janvier anniversaire nanga. Merci à ma maman, mama Kati Djemba Djemba Los Djemba Mokuwa, bomoni na bavideo. Merci à maman Yvette Mbiya, oyo adoptanga comme mwana ye. Mami Dai, maman chérie depuis en Anvers. Bato nyonso bolingaka Jema Ibele, moi aussi je vous aime beaucoup, je vous adore, je vous amour. Ya Davin Toulou de Bruxelles, Davin Touloulou betinga shosho boye pema, mais c'est le formidable Davin Touloulou. Bato nyonso bolingaka nga, alinga bino mingi. Karine Mokondi, la baronne, mama YouTube, mama internet, Jemima Yeyut, gros de la presse congolaise, bacharge Darcel Easy, merci pour le montage. Au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.